Mbote na bino bandeko balande nyoso balandaka masolo na biso nzamba pambola bino ya bino ndeko kongwalenga shora de sulanga kimia nzambe ezala kati na mabota na bino ya solo bandeko tokutane lisusu ndenge tosolaka na masolo na biso toyaka komonisa bino mayenyoso nzambe ezali koleka na kati ya République démocratique du Congo. Bande konangai boyebe ka événement pardon zali samedi. Mama na biso Karine Mokonzi azali kobala ndeko ezali esengo makasi na ba chroniqueuse nyonso o bazali bongo na kati ya diaspora pe na oyo bazali na République démocratique du Congo. Soki bomoni to tie photo ya Florence Bandou toti yango pona kolakisa ke Florence Bandou azalaki pe journaliste. Florence Bandou ye pe aote kobala mikolo leki ye pa salaki fierté ya ba journaliste nyonso tout na kati ya Europe pe oyo batikalaki na kati ya Kinshasa. Boyebe ke Florence Bandou azalaki moto ayebanaki bato mingi bayebaki ye na likambo etali mosala oyo ye ayekolaki. Yango bandeko tosangisi bango pote ya solo ngai na ye komona ke vraiment tozala fier ba journaliste bazali fier ba chroniqueur na ba chroniqueuse pe ba komi fier oya biso pe ndeko ye wana auti kobala pe akobala officiellement samedi. Bandeko mama nyonso na mokili soka boti mwana esengo na ezalaka mwana wana abonga oyebe ke ya solo nzambe atindaka moto na moto na chance na ye. Karine Mokonzi abandi mosala na ye na Kinshasa atant ke chroniqueuse ti aye na mikili ya poto atant ke chroniqueuse. Me ntango ayaki awa lokola mama azalaki awa mama lokola ayebi likambo etali loba nzambe amonaki ke ya solo ayeba koankadre mwana na ye. Nde esika oyo Karine Mokonzi azongaki lisusu Kinshasa te avandi esika moko na mama boti ye. Lobi lobi nzambe pe ndenge alalaka te nzambe apambuli Karine Mokonzi azali kosala honneur ya libota pe ya famille Mokonzi pote ya solo samedi famille Mokonzi nyonso bakoya kosepela esengo na mwana na bango ndenge azali kobala akeyi siko na maboko. Yango bandeko libala nyonso oyo esalamaka na mokili libala eleki kutimie ezali te. Soko okeyi na mairie bakotuna yo osalaki libala kutimie, soko okeyi na église bakotuna yo est-ce que osalaki deja libala kutimie. Donc yango ezali kolakisa ke ndako nyonso soki fondation ezali te bandeko ndako wana ekokweya. Libala nyonso soki oleki na kutimie te libala wana bandeko sukasuka nango ata olobi ke oyo yaka tovanda na biso bandeko tanke koleka na kutimie te yebaka yango libala na yo wana ezali nango na ntina te pai ya tata nzambe pamba te bakoko na yo kutimie ezali kolakisa ke bakoko na yo. Soki bamindele bamindele pe bazali na oyo ya bango kutimie bato nyonso ezala barabe bachinois bazala na kutimie na bango oyo ya biso kutimie yango oyo Karine Mokonzi azali kobala. Donc samedi oyo na kati ya Bruxelles ekoyinda na ndenge akosakana te mouvement oyo tobengi bana Chine oyo ya Karine Mokonzi asala bango nyonso bazali mobilize bandeko na ndenge akosakana te bazali kobongama mpona kosepelisa oyo ya bango presidente na bango Karine Mokonzi mpo basepelisa bango esala esengo ndenge kaka tomonaki na États-Unis bandeko nyonso ya Florence Bandou bango pe bamataki ti na États-Unis mpona kosepelisa Florence Bandou ezalaki esengo papa na biso Ado Panzu azalaki na esengo komona vraiment événement événement kitoko esalamaki na États-Unis ndenge pe tokomona samedi na kati ya Bruxelles bandeko mosusu bakouta Kinshasa bakouta epai na epai bandeko ekozala esengo vraiment tuka biso tozali na esengo bandeko na ngai mpona kosukisa boyebeki ya solo nzambe apesaka chance na moto nyonso chance ya Karine Mokonzi ye akangi yango pamba te nzambe soko apesa chance ya solo fosalela yango
ya solo bandeko na ngai tala mutawuti na azaki chroniqueuse lelo yo aye nzamba pamboli ye tina ndenge akomi vraiment en tout cas biso tozali kosouhaite karet mokonzi kimia nzambe ezala kati na ye et surtout a féliciter mama mama oyo encadre mwana na ye kitoko conseil ya mama ya Karine Mokonzi mama vraiment merci Karine Mokonzi ayoki conseil ya mama na ye lelo yo ye wana ndenge mpenza bato balingaka na mokili mwasi nyonso oyo ifo abala mwasi fo aza na libala aza na mobali na ye asala pe ya ye foyer topesi bino mapamboli atanke chroniqueur atanke mwana fumuki mbangu kongo alenga nzambe apambola yo jeune frère na ngai nga moko mwana Dallas naza kosouhaite mpe ye merci mingi alakisi biso mpena longonia alongoli biso mpe vraiment en tout cas apesi fierté na kati ya bana yolo bana Dallas sacre pululu yo moko ozomona bana yolo bango wana napesi mbote na Valérie Jimbi ye moko mpe mwana yolo merci mingi na Max Bayuba vraiment en tout cas bana Dallas nyonso tout bambote na bino vraiment en tout cas on est toujours ensemble toke ne kosepelisa oyo biso jeune frère na biso tie bana ba soda nyonso tout bakene kosepelisa pe Karine Mokonzi atake mwana ya papa Mokonzi na pesi mbote na Guy Mokonzi pe bandeko nyonso vraiment en tout cas bana Mokonzi nyonso tout pe na bosani te bana Chine bambote na bino vraiment en tout cas bozale belé bokende kosepelisa oyaye oya bino ndeko présidente nabino mama nabiso Karine Mokonzi pe biso ba chroniqueur biso pe tozela oya biso pe mokolo ndeko nyonso to a chroniqueuse fongola motema na yo lobi lobi pe kozala chance na yo Karine Mokonzi a une chance ezali chance na ye lobi lobi pe kozala yo longola motema ya mabe timambe ezala te ezali nde tour ya Karine Mokonzi lobi lobi zela pe ya yo ndeko chroniqueur biso pe tobosana te biso pe tozela ya biso mokolo ya solo nzambe apambola biso merci mingi bosa abonne na Kongo Alenga TV merci mingi vraiment na Florence Bandu merci na papa Ado kuna na kati ya États-Unis nzambe apambola bino en tout cas merci mingi na ba journalistes nyonso tout Israel Mutombo batu nyonso tout bazokosala ferete ya journal pona kolakisa biso makambo ezali koleka na mboka nzambe apambola bino merci na ba chroniqueuse nyonso na ba chroniqueur Didier Masuki bambota trop merci mingi na bosanite Noli Tambo en tout cas mon jeune frère bambote mingi na adoloué vraiment en tout cas nzambe apambola biso kimia nzambe tozala bomoko tozana bolingo pona mboka na biso merci na Adi Londolé bambote mingi vraiment en tout cas tika te nzamba pambola biso maketabu bambota mingi bambote na yo merci mingi ya solo bandeko ezaki ya bino Kongo Alenga mwana fumuki mbangu shora de sulanga tokutani bongo mbala sima nde tokosola toujours masolo ya mboka mamboka na biso tobosanaka yango te bakonikere tolobelaka yango mboka ezali na mobulu toyebaki ya solo nzambe apambola mboka na biso tozala toujours bomoko merci na président Fadji. Merci mingi à solo RDC. On est toujours ensemble. Na bandeko Kivu, bandeko Bakongo, Bandundu, Équateur, Mambenga, pe bandeko ya Katanga, Mbujima et Kananga. Botika la mala mozaki ya blonde ko Kongo Alenga. Joyeux anniversaire ya Chiko Sombele. Nzamba za na yo, nzamba pambola yo. Matondo mingi ingeta.